esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Bikisa nanu mitema. Bikisa nanu mitema. Bikisa nanu mitema. Oh. Pamba te, alleluya. Bikisa nanu mitema. Bikisa nanu mitema. Mitema ya bato. Bikisa nanu mitema. Mitema ebiki te. Alleluya. Bikisa. Obengi pas bon quoi? Hein? J'étais avec mes amis, tu m'as appelé si vite, pourquoi? Mais ntango nabengi yo, chéri, yaka. Ben naye sikoyo na tunisi ko pourquoi? Fanda kasi, nasola na yo. Okotika mbamo, obenga mbango mbango bomi. Il y a une réunion ici dans cette maison. Il y a des visiteurs ici. Pierrot na ngai. Mais tu m'as appelé si vite, na bakamana tozoka tozoka mauvais. Ezala ta na bonne humeur quand même. Bonne humeur dans un comment katika lisolo, mais je me tobeta kuna. Est ce que nasi nabenga wana, nayebisi yo ozonga? Bon, nini kasi nini? Na façon otunela. Ah! Nasali. Nini? Nasali nini? Ezali. Siko boye tosololaka boye, hein? Ya ofanda. Mais chéri, nga moko moto nayebisi yo yaka. Façon sikoyo oyeli na décision, on dirait likambo moko boye ya pasi. Yaka mpo oye mpe bien. Nafandi, loba likambo yango. Mais pourquoi tu cries, chéri? Mais sikoyo benga nafanda te. Obenga tosola, non? Eh, chéri, bokosolola yango ya modèle. J'aime pas ça. Moto navandi na ye, oyebi te. Auti poto, aye tonton Fulgence Basilwa. Aye azobetanga baprojet parce que aza na likambo nga asala na Congo. Tonton Fulgence ana mposaka ngai tosala na ye. Sikoyo Basilwa natiki ye na terrasse na ye awa, ale po ebisanga n'importe quoi. Excuse nga kasi, lokola na kati yo lisolo, zonga na yo kasi, continue kosolola na tonton Fulgence, comme ça tosolola ta nsima, mpo namoni oza na humeur ya bien te. Lelo obenga mposaka na ndenge. Mpo naomona déjà oza na humeur ya bien te, chéri. Elo naomona osi omeli da whisky mingi. Omoni, nalingaka te omelaka babiloko ya makasi, nazoprotéger yo. Obenga nde mpona tika omela whisky? Nalingaka te, nalobi totika. Obenga mbango okataka na bacamarade nanga mpona mela. Te, makambo nyonso tuna oloba, oyoka nango te, ekota nango a ebima awa malamu ntango ozala bien. Obiki, hein? Obiki mpo déjà beta nanga mpe tina koma déjà. Maintenant, on a na chambre otikali so na motuna wana, oyebi teke so mobali ameli whisky, aye fatigué, akoti na chambre, mwasi akosala nini? Oranda eza bien. Oya wana, yaka sikoyo, osanga oya. Bapanka bapani bakuta bitumbu so na bitumbu bali na salon, keti na chambre ye, bitumbu afoka toke na chambre, atie propre na ya whisky na pana, memi whisky na ye pa na kuti pa cadence bali bitumbu bali mango, toke na ti na chambre. Ah, ah, yo ezalaka bon préparation kana. Eloko wana so remarquer ke esimba te na baparent na yo, qu'est-ce que tu vas faire? Tu n'as qu'à laisser, hein? Bavia bana bato nyonso oyo ozotiaka na danger na quartier. Nasi nayebisa yo, eh? Na masha ya bamo te, papa na yo aza motema mabe. Est ce que garçon nyonso yo otelema na ye, seke boza na ye relation amoureuse? Bon, mama, nga eza so na droit ya kosolisa motu te. Papa nyonso ko alingi bongo te. Na place osolisi mutu, mutu ala se retrouve na place ya pasi. Tinaka laisse, mama. Ozotia bavie bajeune na bato na danger, hein? Naye te, soki kobota yo yo moko, yango esalaka ke papa na yo ase comportaka bongo e. Soki mpe abota yo mwana mwasi e, bana mpe azotia bavie na bango ya danger. Ata kutu yango ndenge aza militaire, baza mpe na bafamille na bango. Mama, elo nini ndobake bato nyonso na solo na bango baza mibali? Mais baza na bango mibali na yo te. Moi-même, je sais que baa mibali na yo te, mais ton père ne veut plus. Laisse. Nazovivre na mokili ya bato, naa na droit osolisa bato. Lokola papa amoniki alliance, otianga te na zamba, kandi asola nanga na banyama. Nga mpesa bando onyokola nyokola nga oyo nga nakoma olemba koma onyokola nga. Bana nyonso ya ba colonel mikonzi ebele bana bango bazalaka boye. Mon papa asalaka mpena ba colonel na basala yango mpe na bandako na bango. Eh mama, aza mobali no solola na ye. Mobali na nga yango soki omona ye ayokela nga, yebi te ke oyo ye alobaka alonga nge te. Oyo ye alobaka yango akweisaka yango asalela nga. Problème na nga, tika kosolola na bana bato na quartier. Kendaka kosolola na bana bato na ba ecole. Mama, ata na ecole soki amoni nga ezalaka kaka problème. Bana wana ba parents na bango bazolela pona papa. Bana ba parents na bango. Afilaka yo. Oh. Mama, nga avenir na nga eza molai. Pour mama, papa osala on dirait ezongela nga ba problème na ekoma ozongela nga. Ati ko menacer bana ba. Apesi ya malili eh, wana ezalaki malili te, ya malili vraiment apesa nga eh. Yebisa mama apesa moko nanu eh? Eh, naza lelo na libanda awa nazotala ndenge bato baza koleka ya malili wana nazongisi mpo eza malili ma eh, bongo bongo. Ah, c'est bon, naza. Oyo nani? Hmm? Oyambi te. Mon meilleur ami. Ma fille. Toujours. Ah, fille. Salut papa, ça va? Ça va, yaka. Eh, good. Ah, tu fais grâce. Vas-y, toi. Non, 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 je suis tellement pressé. Maman atindi nga nasala wenze. Il faut nalamba madesu, on ok rapidement Gambela. Non, pas de souci, na telemi na oyo koko. Boni oza bien? Oui, naza bien. Eh, boni mama, madame na yo na bana baza bien? Hein? Ah, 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 ah. Nga bana baza me madame akenda. Eh, akenda ndenge akenda wana sango mosusu te me bana baza bana bakolakola ebele mosusu bavoyagea voyagea yango moniki ndenge ntango namonaka yo namonaka soki ndenge nalingaka mwasi na ngai na bolenge na ye oza fotokopi ya mwasi na ngai ndenge namona yo ngai nasepelaka na yo. Ah, ozala mwasi na ngai ata oza mwa moke ozala mwasi na ngai. Ngai Mimi Kabongo, mwana ya mama Loso. Oui. Papa, o motema mabe. Nazwa yo en charge. Ozwa nga charge poni. Kanga na kanga kanga kanga. Apo ba mutu. Te na respect nyonso napesa ko moninga imbécile vraiment ko. À mon âge, est-ce que nga nakoza mwasi na yo? Mais toi tu as l'âge de mon père. Ah, ça saoule ou comment? Tu as l'âge de mon père. Papa, tu perds la tête ou comment? Nga Mimi Kabongo, na bimi na yo, na komi mwasi na yo. Mais j'ai l'âge de tes enfants. Ezala mbala ya suka nde nabeleli na veni papa. Soki omoni nga betanga kara. Oh, na yambi yo na gentillesse, yo tongo profiter na gentillesse na nga. Tu vas me saouler ou comment? Ah bon? Oui, papa. Que ça soit la dernière fois. N'ose plus hôtel msanga na nzela olinganga. Mais tu as l'âge de mon père. Ah bon? So na bimi na bitaki na sali lisumu na miso ya Nzambe. Yo za bana na yo. Papa moko mukolo atelemisi mwana no déranger. Yo sepela nango. Que ça soit la dernière fois. Mais quand tu na bwakelo soyi. Naza na makila. Oza papa mukolo moye na fingo te malade que tu es. Vie na nga obongisa ya bana no obongisi. Ya bana no obongisi horoscope horoscope. Coucher avec toi c'est naza elenge nalataka elenge kolata no moje ya nzete te. Olingi osala nini? Obanda omelela nga basimilant mpo na triche libanda nasala nini? Nabongisa vi na yo. Vi na ngai, vi na ngai papa, je suis femme mariée hein. Naza na baprocédure ya divorce na mobali na nga, n'ose plus ya otelemisa nga. Procédure esi esili nango, yaka nga tata natia yo malamu. Okufelanga na mbetu. Ngai tala mwana rate change ya libala eza horoscope. Nga tata soki nasepeli na yo eza horoscope. Naza na bana bakotinda mbongo olati voile azobenga nga mobange. Nga mobange nga naza na kilelo ozolatama na nzoto. Tala mwana arate change mais yela ngai eloko nasengaki nabi ya malili ozomona bazokomi komanke ngai ya nakolande kaka. Olanda nani? Olanda nani? Teresa nalanda nani? Na age na okolanda mwana moke bongo yo kobota ye. Nabota nani? Yo kobota ye. Okoti na wenza basi otrie trie omoni mwasi bayaki yebisa bibembe mpo alala na cimetière ata yo moko mpenza éducation nini opesa mpo aba mike? Oh. Pusana yo ya nzoto soki mokali na yo olungula yango te mikolo ebele. Ale olingi olongoli yango nde epai ya mimi. Posa ngo nzoto etambola nzoto oka asili na suki. Boni boye kokaka etire loboko ka likolo etire ti pusa nzoto ekanga pantala kufina bongo nini boye ko maboko na likolo maboko na likolo etire ti ko pantala kufungwama. Omoni olingi odepose candidature me pa mimi obimisa te kala obimisila ye. Azoyenga yenga. Oh tata mukulu. Azoyenga yenga. Konda azoyenga yenga yebi soki atuli. Omona ba mama te. Mama ni. Basi elengi eloko nini oyo ngai natuleli asi elengi nazomona ndenge pauvre mwasi na ngai azalaki nakobenga pauvre po akima. Siko tosala boye paa mokolo. Simbanga boye. Omoni ke na homme de veilleur na simbo te na simbo te ke na homme de veilleur luka basi ya age na yo mina mwasi ya age na yo te. Oyoki eh? Et puis so nayoki lisusu ke oderange mimi omona mpango ozala na oya mutakala eh. Omonaka mpena mukatalaka na kati ya mpango nayebisianga na yo osali ezanga ekota virus oyoekota virus osimanga te soki omoni ke mimi azo correspondre na yo te nyonso azawa. Yo akufa kala kosaka na ngai te libiso kosaka na ngai te nali kombali te oyoki ezote mbala suka oyoki. Ye moto. Tala, linga mobali oyo aza na mwasi na yo te nazoluba eh. Linga mobali oyo aza na mwasi nayebi kaza na mwasi neke oyo aza na mwasi te azoluka ya kodecharge epuis neti tata boye ko biso mibale ba mikulu boye apanzaka matisi nasala molage te. Akota virus. Aza virus te yango toza maladi so baye basala examen mbala moko. Papa tika omoni etour na osimo na nzoto nga na brital navanda 3 ans na victoire nde omona simba na nzoto simba na nzoto asimbi ya boye te kosimba ya kobeta amukulu disipete ntiti na mipesa mutaka na valeur. Soki balingako te soni. Mibali buyaka. Ngai balinga nazolinga mwana yo te. So na bino alinga bamibali baye na quartier bamikulu balinganga nabuyaka nanga mpo biso aye lelo mare omeli bien lobi omeli bien lobi tokende yaba. Kasi apanzaka mosisa moko na tika nao na batela yango. Azolinga te chance naza na mbongo. Alingaka te na mbongo. Yo ata batiki ngai na yo 2 minutes. Nga mpe nalingo te. Ye mpe olingo te oza salite solo ngo mpe kaka ye kaka nani tala famille médiocre borate mbongo mwana aza kitoko aza kotula na quartier ale boza kokanga ye tala bandoki natie epingle nini sia ngama ndosi tendresse boye bakezwa famille baya koloba na kolemba te peti wana nakozala kaka ya nga naza na mbongo na nga sia mwana na nga deskotika meseli aza kotinda mbongo papa zwa collection eza kilelo benito aza kotinda papa zwa li papa zwa siapo tena eloko ya loso te eloko oyo te ndenge azoke eloko moko ezodesake mwasi moto azotambola wana. Papa Robert. Robert. Maman. Robert. Maman. Oza na bana? Oui, naza na bana. Bana boni? Sasa naza na moko, misato nde baza na Uvira, mais tout va bien na fin du mois bakokoya. Mais moko nde nazobunda na mwana mwasi moko na kati ya camp wana akoseli ngai zemi moko mama na motu na makolo nayebi yango te. Nandima kaka mwana na ngai mama yango. Bana wana ozwaka mpe temps ya kopesa bango éducation, éducation na yo. Oui, bazwa éducation. Bongo naza bien formé, bana bazwa éducation te ndenge nini? Faut bazala pe formé. Alors pourquoi tu le fais pas pour les enfants d'autrui? Pourquoi? Donc yo ndenge oza wana ordre nyonso oyo eza mal donné, comme tu es là, tu dois exécuter. So balobi ordre yango moko balobi ke il faut soldat il faut exécuter. Mais biloko mosusu faut zongisaka pe mokonzi na yo. Atindi yo ke menacer mwana bato, beta mwana bato. Ozotanda bana bato bafimbu na babalabala. Eh Robert? Eza nini? Natuni yo. Oyaka kosala ki garde corps ya mokonzi na yo to yaka kozala garde corps ya mwana? Di! Ozokangela na mwana yo. Yo oza supérieur na ye. Repo. Ozokangela wana nani? Asoda? Asoda? De. Na yo pe. Otami lokola sipumbu moko bozoyoka. Na armée oyaki mpo na ngai, oyaki mpo na moto te. Oki oyaki kokende wenzawa. Kanga monoko na yo. Oyaki mpo na kosuba bilamba, oyaki mpo na armée. Okosala, okoexekite kaka mibeko ngai nakopesa. Oki oki. Tu parles? Je parle pas. Tu parles? Je parle pas. Tous les ordres donnés seront exécutés. L'exécution d'abord et les réclamations. Après, on parle. Eh, tokei! Boyaki yango makasi. Bozokomisi ndako lokola armée, ekomi lokola on dirait front. Bato nyonso awa bakomaka mal à l'aise mpona yo motu moko. Eza nini? Mwasi no mal à l'aise, mwana no mal à l'aise, babonne mal à l'aise, bagarde mal à l'aise. Eh! Armée oyo mpo okendela yango bato, soki eza na bato baya armée mpo nango bato nyonso te, ya mpe na baoyo mpe baya na ndako mpo na ki armée te. Tolinga so yeba tozala soda ya ngai. Allô, c'était juste le réseau, chérie. Non, bébé, attends. Biso eza nde moko te na bino, bino bozwaka na mois, tu vois, vous payez la facture. Biso eza totiaka ba du genre de totia ba crédit, ba forfait internet. Ah mais attends, mon amour écoute, mon amour écoute. J'ai un ami aussi aza kuna na poto, aza na, je crois aza na Paris, aza na Paris, oui, ami Gongombo, c'est vraiment un ami à moi. Avant te na bi avant otia bakoli ye mpe akobakisa et puis osangisi yango osali carton. Mais mon amour, ouais, omoni biloko na bino kuna esala biso bien bébé. Déjà yo mwasi nango oza moto ya poto, nga mpe ata biloko ya poto. Ben moi j'achète, hein, nakota ba boutique j'achète parce que attends, moi j'ai l'argent quand même ici. Mais na lingi nde ba oyo ya qualité ya, tu vois, euti kuna directement au lieu d'acheter dans des boutiques, nga bate baso melongo wapi euta na pays nini. Mais cœur, attends, j'arrive, je suis avec toi. Norbanga nini, je suis avec toi chérie. Sens-toi à l'aise. Oui, même si tu as besoin de me demander quelque chose, même la vidéo dans ça, on a boya pourquoi? Na boya quitté, il fait déjà tard na ina pongi. Na nga moko na na. Oh. Mais non, vas-y, parle. Et comme il y a obanda oloba ozalaki à l'aise. Te obanda oloba ozalaki à l'aise. Attends, je te relance. Non, non, plus au respect. Te olobi ne pe attends, je te relance. Plus au respect. Yo Oui, pera. chérie. Mon amour. Ok. Eza manque ya respect. Maman, non, je Pero na na posa ya minimum ya respect, naza Mpona kati ya yoki mwasi te, na hein. yo. Mpona kati ya yoki te. Naza mwasi na yo. Mpona kati ya yoki te. Oyo komi manquement na yo est débordé. Esu na sens te. Pierrot, poni ko humilier nga ti na niveau oyo. Hein, Pierrot? Pierrot Boniko? Pierrot Boni? Hein? Tosoli na président Babi Bangu. Alongo Luanda. Aye Kinshasa avandisi biso akuti biso na ba problème. Président Babi Bangu ayebisi biso toyokana to Yeba yango, ngai nasola président Babi avant aya. Ngai nasola président Babi Bangu avant aya. Nabeteli mpe ba comportement no mabe. Quand le président Babi akotela, quand le président Babi apesi biso conseil kaka po atiaka mamuka équitable. Napesi na ba comportement no. Pierrot, nakanga yo na douche ozosolola na mwasi na belle vidéo. Salanga vidéo, tombola robe, lakisanga slip, lakisanga soutien yo. Mobala, pourquoi na Pourquoi téléphone mobali? Oh, mobali na nga. Na yo nalandaka yo te, na surveillaka yo te, mais na sentir son moko ya mabe yango nalandaki yo. Eza po tobana te, Osuki wana te. tolanda mateya ya libala te. Na mateya ya libala, so mosusu tobala nanga tongo toyoka yango. Osuki wana Na te. mateya ya libala. Oyebi awa osolola na mwasi, oloba ne pe ke oza à l'aise. Na mateya ya libala. Ozomona ngai naza eloko te devant yo. Balobaka. Je suis rien du tout, Na moi. counseling. Je suis une idiote, moi. Soki Mpo na ndima yo, mpo na linga yo, nazoba na yo, Ah, Pierrot. bato, bato, ozo bashana. Bashana, c'est ça, là. Yo, ça, là, makasi, là, là. Bona, bona, bona. Yo, osemeli na téléphone na nga. Yo, osimba téléphone na nga, boyeba, mna, osomba téléphone na nga. Téléphone na nga, eza yo. maintenant. Attention. Je suis libre de parler. Oui, non, son son mettre les son mo pona yiba mbongo bien. Na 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 yiba kute na sala carte mo et affaire. Oui, mina ote, maman. Osaka makaleso basi. Bon makambo affaire na masolo nga nayoki nga atelemi akope. Eza piège na otamu to piège. Na nyonso na piège na mokolo na douche. Aza mwasi camarade na nga, azabe kuna na poto. Abina ah, na mwana mwasi na ko mobulu, limeka na kolingana ta soka faible, soka forte. Yo na nobe lakisa bo pona ta ba na na ba camarade na nga, omoni mwasi toza faible. Koto na kini. Soki olingi okangi biloko okei parce que ngano tobala na pete. Mais oui, tobala nanu te. Bo tobala na. Tobala na nanu te na tseni mabe. Ata Nzambe ba ange likolo batinga très bien. Mwana na raison. Alobi ya solo. Ngano tobala na. Bongo nazo lisumu na baki tobala na po tobala na pona lola batsanga croix boye. E nini? Lisumu. Tobala te tobala na te. Ba rapport pas luna tout moment. Kebe sur rapport pas luna. Ya kaleso pesa ba kuna kebe sur papa luna. Quand luna nde ya nanga. Aleki nanga. Naso naso yo bima. Na video na nko pona tala soza la respect. Tena bima po ani. Babi femme soyez soumise. Je dois être soumise devant toi oza mobali nanga na obima nde. Na obima nanga te Pierrot. Nanga différence eza nini? Te, différence eza nango te, mais ngai na yo toza ndenge moko te. Ngai atambola nga na moi te. Otambola moi te, boza pembe. Ngai nde nabona kolongwa mpe nake Njili, apres Njili nake Bandal, Bandal Masina. Donc nasali yo oza mobali. Omoni lelo makambo osala bino bokose na monoko te ya nini? Nga moko naleki bino na obimisa bino soki ekomi nga problème, ekomi te. Yebisa Arnaud makasi. Merveille Kabaka. Eloko ya boye vraiment Nadine Boute asombeli nga oto beni toko ale na quartier basadire ke papa Mandosi le pepe papa MP. Bato mosusu baya bakamisa ngai elongi nao na kaka bato ezosimba te molingaka so oyebe otelemi na kaka bato. Rachel top model RH amoni mutuka na ye ndenge atie awa boye ale mutu ngo ayaka atelemi boye awa obebisa mutuka bato bandoki biso bazalaka bo omona kaka bepine ekufi ekomi voiture mobima nyonso ekufi po nini? Mwana mwana wana ozoloba na ye atelemi ngai motu ozoloba. Oh, moto atelemi awa namoni ete Te, elili moto. Oyeba te nga na olobaka ke nzela oyo nde eza boye, osala mokolo okotematema na balabala boye te na motuka mona bata mwa moke, eza sens te. Nga natelemi, natelemi, nazozwa idée mpe mpo semaine oyo ezoya bazotindela nga na bana na nga, nazoyebisa Benito batinda eloko kaka ya boye, yo nazoka nakanga foto, yo ozoloba elongo na nga mabe nini eza? Ah, mon frère. Nani? Tala, ata bato wana. Nani mon frère? Yo. Nga mon frère. Boya mokolo na nga yo. Tata lokola nga boye. Ya mokolo na nga. Naza mon frère te. Naza tata oyo ya kilelo. Oyo mon frère. Kita de moi mon frère. Ezala mbala suka ma. Mon frère osama. Nakosala eloko te kwa nalingaka yaye na yo ka bongo. Po soki te mais ekosi na limusi yo. Ah, mpo nalingaka ndeko na yo mwasi ya. Ah, po aza famille. Nga nayebisi yo deja. Donc so namoni otemisa motuka oyo na betu. Etelemi liboso ya lopango esika nazalaka. Wilman. Yo tina age na ofutela kaka. Nga kasi oloba kuna telemi liboso ya lopango na nga. Docteur bafutela ti lelo. Eteli yo te. Bato nyonso tu basemisa ba Eza lupango ya famille. Ya famille, nakutela bato ya famille. Tuna mama na yo yebisa. Eza ya famille. Yo, sia, na nolongwa nini? Nolongwa etelemi liboso lupango. Iya kasi. Lupango na biso eza ya famille. Imbécile. Voilà ba. Yo betanga nakobanda kobeta na beti mama na yo leki na moke moke tala famille mima mike yango yeye na yalulaka ngai. Alongwa kuna yo mama pa pamba. Nazolinga nabongisa. Yamba mama mela diamba pa pamba yo mama. Beta espada espada. Isia. Mekako nasimbi yo mpona na soki naza papa oyo ya courage. Ayuma. Naza papa ya courage, meka. Osimba oyo basimba ata motu te. Nakobetola beti mama na yo ya eloko moko elela ilela. Zoba koka buzoba na balabala, leka wana, leka yaka, tandama tandama, zwala nga tete tuna tandama na yo tandama, zoba kokisa nga soni, lala lala yala nga nzete yo kokisa nga soni na balabala oyo, nga nayoka soni mpo na yo, nayoka soni mpo na yo, nabi na oni lala wana, zoba okisa nga soni awa, soni kokisa soni yo, kokisa soni, kokisa nga soni yo, kokisa nga soni, zoba kokisa nga soni, kokisa nga soni, kokisa nga soni, pourquoi? Kotema na balabala na mibali ya pamba pamba, kanga monoko na yo. Serge, mwana Serge, mpona nini boye? Basima na koboma moto. Mama. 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 Tomeka kosolola na kimia, Pierrot, pardon. Na na poso oganga te. Na na poso otomboka te, s'il te plaît. Pierrot, en tout cas histoire mosusu ezalaka te na ndako oyo, ezalaka na bala yo te. Na bala yo te, oui, nayebi ke obalanga te. Yo mpe oyebi ke tobalana te, toa na esika tokosa bato te ke tobalana. Mais du moins kovanda déjà plus de 6 mois ensemble, tolala tolamuka, tolala tozolamuka, tosala nyonso oyo basalaka na libala, eza nango libala. Omoni Pierrot, soki nalobi natala na kote na yo Pierrot, oza pauvre garçon te. Nayebi eloko oyo ezanga yo te mpo yo obalanga. Pierrot, tu travailles, oza na compte, ndako oyo koba te ke nabongisa nao ndako mpo mwasi aya ya tout, oza ba relation, oza na mituka, oza na nini. Chaque fois oyebisaka nga, nga kutu nde naza boye, nayebi na nga te eh. Soki Jolie kusala de Los Angeles te, Jolie kusala mutu na nga, Jolie, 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 Jolie kusala azozela mariage na biso esalama. Suite eza te Pierrot. Eza nini? Mauvaise foi? Ah, ah, tu disais encore quoi? Nga kaka na suka komba camarade na nga Jolie kusala. Je parle encore de quoi? Eh Pierrot. Hein? Vraiment. Naza mutu. Pierrot eza manque ya considération. Na noki na libala. Tobalana te. Donc mambo nyonso nga naoloba ayo olala. Tobalana pe te. Noki libala libala pe nayebi. Tobalana te. Parce que na ba nazongela mambo nyonso na. Tobalana. Pierrot ozanga nini po yo obalanga? Soki mbongo wana mbongo. Mituka yango wana etondi na parking, lopango na mobimba eza na mituka wana plus de 4, je crois oza ata na 5 voitures. Pierrot tu travailles, oza salarié, Pierrot oza compte na banque. Pierrot ndako oyo mwasi oyo ovanda oloba te ke eloko boye ezangi ya tout. Pierrot motema mabe ya oboya ko honorer nga na famille na nga, pesa pe famille na nga valeur. Omona ya Serge nde ayaka koloba loba a kolelalela heure nyonso. Naza na posa. Question de temps. Temps nini? Temps nini ozozela? Eloko nini oyo ozozela? Bana Kinshasa oyo babalaka. Eza question pe que te tolingi tosala te. Olinga nga te Pierrot. Soki comprendre nga. Pierrot omoni yo. Olinga nga. Mon téléphone vibre attends. Oui, allô? Oui. Ben, je te relance, s'il te plaît. Faut même pas te fâcher, je te relance. Je te relance, je sais pourquoi. On est parti, na linga côté. Oza libre, oza te, oza libre. So moniki. So moniki na na nga eloko te, oza na ba oyo proposa obala un jour olobi. Namona yo etikali ozwa alliance opropose na mariage. Mais zala tranquille, zala calme, zala maîtrise. Mobali moto abalaka mwasi, nana ba calcul na mutu, ne crois pas que je vais laisser comme ça. Je suis en train de réfléchir comment on va célébrer notre mariage et tovanda wapi, nos enfants, tovivre, nous sommes comme des blancs. Lelo nga na nde toya lelo. Se mambo ya bana, bana baoke lelo te. Bana bozangi sika ovanda te. Tu pleures, tu pleures. Pierrot. Ah, bien moko. Olela ndenge otsala liboso. Nayebi eloko osala, nayebi eloko elongolisi yo mbango. Vas-y, kesolola. Nasola nabi nake libanda. Non, kesolola ozanga à l'aise, kende. Solola na yo Pierrot, problème eza te. Nga nde zoba. J'espère oponeli nga viande ya kitoko. Nga nalingaka viande, omoni viande ebima ya na egale epa mama Olive. Yango boza nango? Eh, mama Olive Lembe Kabila ye azalaka na viande pena ya fraîche. Ah. Oke wapi? Otyeli nga na mipanzi. Bokei wapi? Kata appel wana, kata. Kata appel na obi. Zela nazora. Kata appel. Okei wapi? Bokei wapi? Bokei wapi? Nakisa provision. Wapi? Naobanda na egali kuna mpe naleki na zilida. Lelo awa moto akobima te. Moto akobima te. Moto akobima te. De soda! Soda! Mon colonel! Yaka! Bacourse lobi olobaki nasala, lobi nazwaki temps te parce que nazali na misala ebele, obengani bana misala nyonso. Kanga portail mpe nsima nango yaka kanga porte ya ndako oyo. Lelo awa moto akobima te, moto akokota te, moto akolia te, moto akosukola te, moto akosala eloko moko te. Boye mon colonel. Sala yango bongo. Boye mon colonel na mitindo na yo. Boye. Mon colonel na biso mpe bagarde lelo tokolia te. Soko mokolo ndako alei te yo okolia. Oui, mon colonel. Oyo pene ekomi ka, oyo pene ekoma ka mpenza. Ndenge olobaki nasala provision lobi nde ka narataki kosala provision. Fongola porte wana Robert, fongola porte wana. Bakumisaka bino, bakokonzi wana bazwa kopesaka bino na ndako okeba. Naloba na yo ozokanga kaka. Naya kosimbola teni wana te. Simba ye bongo natinda ya beta o fimbo anyata o mosekwe mpenza olela na miso ya mwana oyo nalobi etikali bongo. Boye mo colonel. Boye. Sikoyo yo mpe nayebi te hein. Latisa mpe biso batenisi. Nga nalata teni, Merveille alata teni parce que biso deja tokomaka soldat. Ange, soki maloba eleki mingi bakonyata o fimbo sikoyo. Zonga esika ozalaki. Longwa. Longwa. Longwa nalobi. Oza soldat ti tokoma 15 heures otuna nga na ndako bolambi te, obosani ke yo moko olobaki ke na ndako balamba te. Okomisi moto nyonso tuka lokola kaka soki ndenge nini soki ndenge bato baasi na elengi ya kovivre ata na ndako yango te. Na preferaki evanda ata na jungle ke nafanda na kati ya ndako ya boye. Ya malonga mpe naomona mpe awa eza mpe te. Soki ozali nyama to mbisi, kenda kovanda na Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu.